Mbote mingi na balandi banso ya manaka ya kanali Kongo televizyo bandeko batali balinga lokole ya Kongo. Topesi bino mbote ngonga na biso ebele mito pesa no basango olokota la lingala. Sango wa muko mwalelo tofongo liyango na ngambo ya Engumba Goma. Pona koyebisa yabinete wuta Engumba Goma wetuka ya Nord Kivu. Sango ezalite boko bana mboka bazwili kama ya liwa likole ya bombu oyo ekwe ya kikuna moko mwa lelo tolande yango nelubi ya JTLC Florimbe Ngabula ewa sango toka lukode. Makambo na Republic Democratique du Congo tokomi kotanga yango lokola mokanda. Mokolo na mokolo makambo ya mpasi pe mawa ezali kokwe ya na ekolo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bana ya Congo démocratique ba yebite soki ba kosuka pa iwapi na makambo ya mpasi ya somo pe mawa mais mazeri ko salema mingi penza omonyele tupe parti est ya République démocratique du Congo. Mokolo mwalelo mwa misato sanze ya mitano bana ya Goma bazali penza na kimyate. Lokito ya bombe koyaki na kamp ya Migunga esika bato ba bakima bitumba tupe ba déplacer de guerre bazali kofanda. Kamp Migunga ezami na ntaka ya kilometre zomi na sambo na Engumba Goma. Kolandisama na bilili bia bizali komono, bato basusu babungisi bomwe babango na bombe eyekoyaki mokolo mwalelo na veli ya Goma. Ezra bana bakia pe bakolo, basusu babungisi bomwe babango. Ndeko ya pesi bison sango atale site, bana ya Goma bazali na bubangi penza, dikolo ya makambo mae bazali kosalema na mboka bango bafandi. Tarantina, toko bwaka mbele pa ya bakonzi ya République démocratique du Congo. Tebale kana kosala manso pona kosuki sabokasi ya badongolo miso baye balingite tebane ya Congo démocratique. Bapika na kimya penza kati nekolo na bango. Bana ya Goma, bana ya monyere mekolo Congo démocratique. Bango pe bakendeki na maponomi pona kwa pona Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mpona yango, tata mokonzi wa ekolo, ozale na nyongo ya kosala manso te, bana ya Goma, bana ya Ituri pe bipai binso kati na Kongo, babika na kimya, bamona penza te bazale na bakonzi baye, bazale ko yange na pe ko bate la mboka. Makila ya bana ya Kongo demokratike tangi mingi penza, mokolo moke le kakate, poste le kakate, sanze le kakate, soki makile ya bana ya Kongo demokratike, eko tanga na mabele ya Kongo te. To sala manso, pona kosuki sa makambo yopamba te, mabele ya Kongo, elembi komela makile ya bana mboka. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu bandeko batali bosenye koyeba te molongo mobimba bakundoli moko mwa lelo mokolo ya kolobe ya bonsomi ya bopandi sango ko bandeko lo Congo demokratike kino molongo mobimba tolanda bulebwa sango pona ntina mokolo mona ne lobeli ya Florimbenga tozongi na yo pese pese bulebwa sango. Sanza ya mitano mokolo mwa misato mobu moye molongo mobimba bakundoli lelo mokolo motali bonsomi bwa bopandi sango. Awa na République démocratique du Congo, lisanga ya bapandi sango bengami journaliste en danger jed na bokuse baleki na kosakola la polo ya misra ya bango mpo ya mambi matali bopandi sango na ekolo Congo démocratique. Tikatuye bisana bino te bandeko ya reporter sans frontières batali si bikolo motango kama moko na tuku mwambi epai wapi mosera ya bopandi sango ezali kotambola na lolengelo bongi. Mokambi ya bureau Afrique ya reporter sans frontières Sadibu Maronk alo akubaki pona kolobate na ekolo Congo démocratique mwami kakatano mizraiki epai ya bapandi sango mobu moleki ya mbote bana ya Congo démocratique bakende na maponami wapi mopandi sango moko balimwisaki ye pe makambo maye badongolo miso M23 bazraki kosala likolo ya bapandi sango. Tikato kondolola bino te uta mobu moleki mwankoto mibale na tuku mibale na mibale na Kinshasa eleko les états généraux de la presse esalemaka ekolo Congo démocratique ezoka mokano ya kotambola na nzela ya kobongola to mpe voya ya reforme ya cadre légal na oyo etali mosala ya bopandi sango wapi babimisaka mobeko to mpe loi sur la presse na nzela ya ordonnance loi numéro 23009 oyebimaka mokolo ya zomi na misato sanza misato mobu moleki
nzokande mobeko yango kino lelo nenu esrami to etiami na mosalate dikolo ya mwa mbilinga mbilinga yezu ami na kati mingi penza na likambe tali lisungili ye leta esengere ko pesa na ba media epa yesu suje de kundoli lolengeni ni mopandi sango Stanis Bujakera alikisaki sanza motoba na kati ya boloko se oli bakumei ba lobela ki pe mokano moye conseil supérieur ya audiovisuel pe ya communication c'est ça ki zwaki ya kopeki se ba pandi sango po ya kopesa sango ya badongolo miso soki nene bazun dingise ya sources officielles te tikato yebisa na bino te mokano mona masanga ebele ya ba pandi sango kati ne kolo Congo démocratique ba yambaki yango penza malamu te zambi ba mono kite ya kesene na mibeko miye miko kambaka bongo c'est ça Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Toti kala sena sangwe tali bongo moko ya koleba bonsomi ya bopandi sango bandiko batali pona koyebisa ya binote bapandi sango ya juna teze okole ya kungu baswaki na mbona mboka tapi lutunu asali redater en chef ya numerika television yepe apesa ki makansi maye na tina moko yomo nanto lande ene lube ya skak nge mipe olive lungwango toyo kalukole. Kolandi sama moko ya kolobela bonsomi ya bapandi sango nde saki ete bapandi sango ya juna teze okole ya Congo bakende na tando ebengami numerika televizio pona koswa na redacteur en chef mwana mboka tapi lutunu na tina koyeba musala ya bapandi sango ezali kotambola boni boni na ekolo Congo démocratique yokabi ya nobie apesa kibiso mopandi ya sango na mboka na biso Congo eza mwa ma pasi ya koloba ki azali vraiment libre aza kosala mosala na liberté nyonso na le sens que ba condition eza réunité lelo pona koloba ki journaliste congolais mopandisango ya mboka Congo azali libre. La plupart ya ba journaliste toza na ba contraté, or ceux qui déjà bozali kosala na ba condition o ezali ya mabe, c'est difficile vraiment. Eza moi pasi ya koloba ki presse na Congo ezali libre. Une occasion en fait dans singa na ba kondiambo kaba meka ko rassurer en fait ko aider ba journaliste po basala musala na bango malamu self moyen ko aider ba journaliste po basala na musala malamu eza ko pesa ba journaliste ba moyen. Ce qui journaliste ça na ba moyen na ye en tout cas ko sala musala na ye malamu mingi koleka. Et en fait ba oh, surtout ba kufa po na musala oyo oh, ezali moi pasi que kokufa na en plein métier ya musala na oyo bandai en fait bato neti baboma bango po babimisa ki ba koma ki article tel po aloba ki le kambo tel moneza babiloko vraiment ya ko dénoncer oto ko senga ki na bamboka lokola ya biso Congo ezonga lisusu te po en fait la plupart o bakufa batika ba par batika bandeko na bango batika bana na bango ke o l'état congolais ezwakata en charge te mais pendant ki akufi na sima ya musala na ye. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokende ne tuka ya Equateur po ya kotala tope kolanda makamu nini maye maleka kikuna pe kolela ya bana mboka tolanda bule bwasango toka lokole. Mbandaka engumba mokonzi etuka ya Equateur mambenga pilipili libende ezali penze na makambo nini mikolo oyo bana mbandaka bayanuli. Moko tane population telemi et comme tipo quoi bona koloba ete makambo ya kala ekozonga lisusu te esili balobaki tokende na election bureau mosi tokende na bureau propio tokende amoni tokomi 17h tola na 18h même excellence générale moko amoni ete ka oyo ya dynamique nde population balingi yango général moko alobini alobi ke bango mpe bazali majorité te général la police je po amoni donc dynamique bazali pre na nyonso soki balingi bureau de business tokende tosala yango soki balingi tokende pour vous dire que non bureau ya honorable Alexis Kumuisango ya bureau légal tosengi na honorable Kumuisango la abimisa calendrier bobelo libakume bana ya mbandaka coclativille bapesi melesi na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo pamba te ayoki kolela na bango yoka ndenge balobi. Merci Jean-Pierre Bemba Gombo, Équateur et Ayo. Jean-Pierre Bemba Gombo, merci. Victoire, Jean-Alex, honorable Alexis, comme ça m'a bimé sa calendrier. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana.
Toti kala babele kuna na etuka ekwate sasa epona kolanda mbele ya bana mbandaka epa ya bakonzi ya bana mboka bazakine lobele ya jite setoka lukoli. Bana yekwateur basengi na mondele mboka Peter Kazadi Kankonde teyatala na bokebi bonso makambo me mazari koleka wengumba mbandaka. Yuka ndenge balobi. Feria na moni omoni lelo makambo eleki na kati ekwateur. Omona wapi juru wa ferie. Quelques députés, pas que nous sala, et là, comment on apporte l'assemblée. Ou en a tout ça, ma manigance, aux acos provoquer l'équateur. Deux acos s'engana yo, soit aux acos ministres intérieurs, aux acos soucis la population, chef de l'État, soit qui, après ça, confiance, après ça, qui opposent ça, la raison, c'est la blague, aux acos en équateur était. Ah, ou à ton site, au vota bureau, ma caméra bureau, c'est si là, au niveau de l'homme qui s'avise sur la Boeing, ton sabbat, ma miquette, toi, bakolo, ton s'engina yo, aux acos canissa. La chef de l'État, ma belle équateur. La chef de l'État, attend ma camoua na terre. Et pas et sous, bané en bandaka coclativil, basengi na bansomi, bansi et touka équateur, ko bandana prophète politique Jean-Pierre Bemba, te mokolo ya poso bango bansi ba kitana bandaka. Yoka lokole. Excellence Jean-Pierre Bemba Gombo, Kiloa Numboyo, Charles Seboussa, Liaou, Baendeta Feliko, Bansomi Équateur, Soki, Lobby, Bino Tubo Zalanakatia, et Mokola Samedi Bokitana Mbandaka. Parce que vous avez commandé, gouverneur Asika. Ya papa wana esili. Nansuka, Bana Yakok Lativil, Baboy Namote Mamoko gouverneur, Bobo Boloko Bolumbu. Yoka Ndingi Balobi. Sa campagne en aller à représenter un projet de société. Il y a un ministre à faire. Il y a comme un frère à candidat. Il y a un ami à Tobo. Il y a un mauvais gouvernement. Il y a un ami à Tobo. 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 Il y a un ami à Nangamba basali na nzambe bandeko batali bosengoko bate mosali na nkolo Bibiane Benediction Bongo apesi toli epa ya pokire pona likambo etali tate episcopo Fidole ya Mbongo Besungu tolanda bolebwe santo kalukole. Consultante en médiation, experte en genre, révérende Bibiane Benediction Bongo aleki kopesa toli mokolo malelo po ya makambo maye mazali koleka kati na procureur général il y a tribunal, il y a grande instance, il y a Kinshasa Matete, l'Ikolo y a Tata Cardinal Fridolin Ambongo Besungu. Yo kandenge à lobby. Les Zalaki Mawamingi. Les Zalaki Mawamingi, tango na monaki ango, mon roi qui passe dans mon thème. Pourquoi? Parce que, au moins, il m'a commis, les Akutali Sabiso, m'a commis un Zabé, hein. Au Ngan Zambé, Azar représentait un Zambé à Sénango. C'est vrai que le cardinal a pour vivre épreuve il y a sacerdoce naïe. Et ça, c'est ce qu'il y a. Il y a sur le bac, il y a un cabanon, il y a une prison, il y a un bon naïe. Mais nous pensons que tout le monde, quand même, il y a un discours naïe. Il y a évité tout le monde, il y a un attendement naïe. Mais là, comment on a dit ça, il y a un péché. Papa, pardon. Pardon papa, je suis en train de me faire. Au moins, le scandale viendra. Oui, le scandale, c'est un scandale. Mais malheur à la personne qui sera à la base du scandale. Ozomona. Donc, na ko senga na bino ba papa na biso ya justice botia mai na vena ndenge ba bakana poto. OK? Et donc vous nous kandenge ya ko sango et sengo musu ekota ki ndenge pas chole ya lekaki, hein? Alors que et vous allez traiter d'une manière sage, d'une manière adulte et ça ma ndenge wana. Parce que tel à mon goût, il y a un peu de l'ambition. Azul, par tous les moyens, ok, à déstabiliser mon goût. Ils sont déjà à l'interne. Tout le cas, unité, tout le cas, cohésion nationale. Ce que tout le monde fait, c'est qu'il y a une opportunité
Tokanisi Tembela, ya révérend de Bibiane Bénédiction Bongo, et que le la maï na mo Congo yali batate. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Na sango mususu bandeko batali bosenge ko bate bandeko ya Fondation Don Petit Petit bazaki na misa ya botoni nzambe moko mwa lelo tina na yango ezaki nini lola kinyamba pese se vole bwa sango toka lokole. Bazaki na misa ya botoni nzambe botondi mokolo ya lelo na lopango na bango oyo ezami na balabala Bokiki quartier Lemba échangeur na commune ya Lemba utengumba mokonzi ya Kinshasa. Mesa mango mazalaki na litomba pambate, mambi matali bosembo tope justice ya République démocratique du Congo, ezongisa ki lopango ya Fondation Don Petit Petit na maboko mabango. Talantina, basangisa ki baye kuluba ete ilu ya bango mokolo ya lilo, po ya kotondo nzambe botondi. Na boye bapesa ki pe matondi na tata mokonzi wa ekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo na nzela na ye likambolo ya bango, likatamaki na bosembo mpenza. Bazanga ki peta kwa pesa matondi, na bato banso ba basunga ki bango na musika to na pene, na tina te Fondation Don Petit Petit, bako kabongo ko zwalo pango loye lo zali la bango. Se oli bakume, mokambi ya esika eye, Père Jacques Petit Petit, aleka ki kobwa kambele pa ya tata mokonzi wa ekolo po na koye bisina yete kino mwe mwalelo, e zali na bato basusu baye, bazali ko mimona te bazali likolo ya mibeko, pe mibeko ya mboka bazali ko nyata yango na makolo mabango. Balobi boye pamba te kino mwe mwalelo, bato basusu baye basengere ko bimakati na sika eye, ba boyu na motema moko, kotosa mibeko miye mambi matari bosembo tope justice ya Congo Democratique, e kata kipo na likambo ya esika eye. Talantina ya mbela, ya Père Jacques Petit Petit ne lobeli ya biso. Toye zali mokolo monene. Mokolo monene ya esengo, ya biso bana, ya Fondation de Petit Petit. Bebi malamo na le 18 avril. Daki ko bimisa, ba tuya dongo dongo, oyo ba yiba ki mapango na biso. Botala yimi mo bomoni ba bosa ba journaliste de bo filmer ndenga ba ka ba salari ba kataye pour le pont le so ko kanyaka ba participer biteni biteni ba procureur auditeur ya pour militaire wana ndeto ben la général Kulia na ba policier na général Chiwewe tozo wala ndeba tango ndeso zo pesa ba leçon na ye et non ba tuana ba sana mapango ba ya ba civil ba lungwa eux c'est le pont école. Et c'est le point où tu es kabola kabola à part ton banda qu'on a quatre villes et c'est ça. Yango biso to bengi bango, peu batigal in dam, dam, wana, tos bengi, j'ai ati, batunaye, bako, récupéré, bato, bazo, sa tete, bajeno, bako, bazo, sa tete, bazo, y'a chaque fois, na milice, en civil, na bateni. Ako, so bango, j'ai le coup la paix à ça, on en a biso, ou un peu à police, pas à ça, on en a biso, moutra mot. Biso, moutazon, j'y biso, et ça, moutoute, et ça, les bébés, pour moka. Pour gagner, conservation, na république, na SS52, et 53, 12, na 42, SIA 42, 78. Yango, bah, oui, c'est juste, bah, il y a eu quoi appliquer, bah, il y a eu quoi justice. Oh, y'a tata, mon congé en boca. Y'a le gars qui m'a fait, ils sont là, état de droit. Congo, là, nous, ça, c'est un état de droit, là. Yango, tout le monde a eu, mais sur elle, l'eau, elle, ça, là, tout comme ça, zambé, tata. Tout peut, ça y est, l'ongonia, peut, tata, mon congé en boca, Félix. Bossimba, et l'opango, oyo, et Zali, la fondation, don, petit, petit, oyo mokolo na yango azali promoteur ya université catholique Don Petit Petit oyo zele kosunga bato ebele awa na ngumba mokonzi Kinshasa pe na République démocratique du Congo. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokende kuna tuka Sud Kivu wape pae toko suki sa sango ya biso ya moko mwalelo mingi penza ngumba Bukavu pona koyebisa mino te tata moko apikoli ndaku e ya tongaka lano pango ya babokilo tope pae mwasi na ye Zambi ye na mwasi na ye basili bongo kokabwana tola ndala ngone bilili biye toyo kalukoli. Likambo ya kokamwa esalami na Bukavu na monyeli ya République démocratique du Congo. Mobali moko abala mwasi na ye, loko la bolingwe zraki makasi, akendaki kotonga ndaku na ye na libota ya mwasi. Bafandaka, makambo mabe loko le zanga kate,
Tata oyo na mwasi na ye ba ye kokabwana na libala. Lokola pe ya tonga kindako na fami ya mwasi. Tata azio mokano ya kokumba ndako na ye pe kokende na yango incroyable mais vrai. Ndenge bozali komono na balabala. Tata oyo akamati ndako na ye. Abengi ba jeune ya quartier. Mibali ye, he, tombola tokende. Ndako yango wana ebimaka na balabala te, ebimi na balabala. Babandi kopusa ndako malembe. Bana ya Bukavu bazali komona neti na ndoto, me ezali likambo oyo ezali kosalema na miso na bango. Mituka ekoleka epai wapi, balabala mobimba ekangami, na ndako ya tata oyo, alongoli yango na libota ya belle famille, toyebi te soki ya kokenda kotia yango epai wapi. Bana ya ngumba Bukavu, balamuki na tongo na kokamwa, ndako ekomi kotambola lokola motuka na balabala. Trabilili oyo, simba kuna, tombola, benda, tokende, malembe, bako kende kotika yango epai wapi, ye moko kaka mokolo ndako nde ayebi. Omoni tina mobeko lebaka, oyo azali kotonga epai ya moninga, atongeli nde moninga. Papa oyo ayeko komprende yango na retard, taala tina na tongo penza, akangibi sakananda kuna ye, apakata mbangu destination, yebi kaka motema na ye. Lokole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Bandeko batali, talaka suka basango, tolenge laki na bino, pona bino muko mwalelo, kaso kibozo kibiso marambi pai wapu bozoami, bobo kama boke ya mbe, pai ya bino nzinga, jeme siku vopwe olive longwango, basango lole kambama kina, fabise ngudi, elongo na florimbenga, na komo na wango bansu, na tombe jimbo na nyumalamu ya manaka ya kanani Kongo, televizyo vutika malamu.